mais les loyaux tu comprendre été bande quoi digital va récupérer Congo a qui comme bon bango ba tala yangwa Congo ya sika na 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 logo na ngai bande ko botika ezali ki moyibi bozali boyi digital ozoko yiba eloko ya bato ezali œuvre d'esprit ya moto. Soko zali scientifique ou sengele comprendre yango œuvre d'esprit ya moto bazwaka yango te. A moins que moto wana sedele yo. Ezali œuvre d'esprit ya moto.